Kamerhe master na nga aza l'homme de l'année actualité ya Congo eza ye c'est mon ami alors je dis na TV yango mutu na nga master na nga aza na palais tosolaka donc ami na nga mpenza quoi je même pas la vérité est ce que bango mo bana wenge d'abord bamikumisaka biso to biso to wenge baloba yango biso esprit wenge ezalaka te ezala bongo te du genre na ba réseaux sociaux so ebimaki que il y a un de garçon qui se dit qu'il est ton fils. Papa, bana nyonso tu ya mokili baza bana na ngai paparapa bana tu baza bana na ngai so ozaka na mwa zola boye me omba mpe mwana tala zola omba mwana omba meme oyo mosusu ozotengama yo mpe ta zola mwana ngai meme oza mwana ngai ti a mwana ngai ya pas de problème aya na ye na mama na ye mpo na nini aya na ye te aya na mon frère nali nanu mama na ye mama moto ayaka na mwana epa papa te. Le mal, mal oyo elobi eloko mabe le mal mal eloko mobali masculin. Le mal dominant. Le mal déjà que le mal, le mal bato bazango déjà na ba angle moko boye. Omoni sikoyo ntango yo olobi bato olimi te ifai natya bana mpo bato bayebi mal na mal bali mal na mal eza eloko moko te bato bayebi yango ebele ebele mpenza soki oti na na ba ISP ba ISC ba UNIKI ba nini bato bayebi yango baye ebele bato baye ebele ntango ozobaka bato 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 na banzoi mpe ndenge na balio omona toyo moko ya liboso balio ebele na nsima wana babengaki mal dominant. Très bien, merci beaucoup. On a compris le mal dominant. Bien sûr, avant clip ebeta, bomoni wana Koffi Olomide, le mal dominant. Pour les gens qui avaient, ba comprenaient bien te, voilà la signification. Mais Koffi Olomide, permets-nous quand même de parler de l'événement qui sera ton concert du 13 février. Est-ce que tokoyeba mpe ba invité bakozala na kati kuna? Ah, c'est trop tôt. Ba invité bakozala ya somo, mais c'est trop tôt okobela ko bato bayebaka ba invité bazala eza ngai ti donc bato bakozala wana na merci mais c'est pas le moment de commencer kotanga bato boye boye tout ça donc Koffi Olomide akozala wana. Et l'album Legende contient combien de titres au total ou les chansons continuent? Ti sikoyo na comptaka kaka te nga problème na nga nde banzembo ezala bien problème ezala te combien de chansons mais banzembo nde ezala ya bien banzembo nde ya bien ya bien donc ba genre ebele eza album moko multidirectionnel c'est-à-dire ba genre ebele bango tchatu yaka tchatu obi tchatu tatu ya ngai te c'est-à-dire mpona koyemba mpona mosala bato wana oyo koloba na baleki bango na eloko moko te nalobi no mpe na eloko moko te donc soki mpena batie micro baye na baorchestre nani babeta osepela noko ya kosakana te donc ne t'inquiète pas soki otuni bango kombo te koloba te bana kombo te bana bakombo na bango. Merci Koffi Olomide. C'est vrai que obimisi ba artistes ebele oza référence. Aujourd'hui, tu n'es plus appartenir à biso te na Congo, appartenir pe Afrique mobimba. Koffi Olomide, jour wana ya le 13, toi na posa 13 février. Le 13 février, toi na posa ezala ndenge moko boye. Ça veut dire na ki légende na yo tomona pe ba légende lokola ba Youssou N'Dour, lokola ba Salif Keita. Donc wana ezalaki pena eloko oyo ba fan na yo basengaki nga nayebisa yo na ki légende na yo baozela grandeur wana pe ezala. Est-ce que Omoni omoni ye mingi awa soki omaka ba légende mosusu baza na de wana de père wana sikoyo oyebi nzembo nayemba na na Davido ye ayembaka grand légende petit légende Davido grand légende Koffi ye moko ayembaka bongo ye moko nde abimaka ye Okoki kozala invité seulement. Nayebi so kaka oyeba so ozoyeba ba légende awa olobaka Youssou N'Dour na ye Salif Keita Non, non, c'est-à-dire mpona yo légende faut ozalaka tata faut ozalaka mokolo odebordaka te Non, non. donc légende eza wana. Natangi kaka mibale wana. Ndenge obakisi bosali mpe mabe te. Mais motu toli mingi aza na album na ngai toza na ye do tobenganaka tosolaka donc mais moment le moment yango moment aliki bato basomba babillet parce que bayebi ke spectacle wana c'est-à-dire eza lokola depuis 11 ans nabeta esu te bato bayina bango nyonso tout injustement donc. Mpo na ngai eza d'abord retrouvaille. Ntango naokanisa date wana, même so nazala mai na mosuba wana, mai so na émotion yango nyonso nga na subir. Donc date wana pena date ya vie nanga. Donc baza na banaki na nga ozala Didi Stone, donc atanga no bana me Didi Stone, mais ye aza invité te mpo eza musique na ye. Pour je tu nasala ya mpona bango. Donc mpona kozala, donc ça va de soi. Ntango nabeta mpe na bebe moto mema bozala ye na légende ya journalisme Constieka, ye mpe na légende ya ndenge bapesi na micro ya journaliste Constieka. Donc ye ozala azalaka na Bercy, akozala mpe na yo Arena. Ah, c'est une très bonne chose. Mais avec Koffi Olomide, nous avons toujours des surprises en surprise. Tozelaki na kati ya légende, tomona Davido abimi, Daphné abimi, Koffi Olomide kosenga lisusu ndenge basengi na bato nyonso tout que tu ne t'adresses pas seulement aux Congolais mais à toute l'Afrique. Sikoyo yo moko en tant que Rambo, ça veut dire moto alakisi nzela oyo abimisi mpe bana ebele, message moko ya koloba na baafricain na monde entier ekozala nini par rapport ya mokolo wana ya le 13 février? Ce sera la nuit de l'Afrique, de toute l'Afrique. C'est comme ça qu'ils ont écrit le fils de l'Afrique. Moi, j'appartiens à tous les Africains. Je porte l'Afrique dans mon cœur. Ce que je fais, c'est pour tous les Africains, bien que je viens du Congo. J'invite les amis que j'ai en Guinée, au Sénégal, au Mali, en Angola, au Kenya, au Ouganda, Afrique du Sud, Lesotho, Cameroun, partout dans tous les pays, j'ai des amis et je me reconnais dans ce programme pour lancer ce message. Donc vraiment, faites-moi ce plaisir, prenez vos billets pour que la fête de l'Afrique, de toute l'Afrique, soit vraiment totale le samedi 13 février 2021. Alors, j'aurai des invités qui viendront de divers pays d'Afrique, pas seulement du Congo. Et encore une fois, ce n'est pas le moment de commencer à les épingler, à les citer, ça ne sert à rien. Mais faites-moi confiance, il y en a des éminents invités. D'accord, merci beaucoup Koffi Olomide. Question mosusu elaki par rapport ya baintervention na yo na baémission mpe okotaka mpe oleka na baémission mosusu politique. Soki un jour Koffi yanga azala politicien, akozala ministre, député, sénateur to président de la République? Bonjour, na olingo ozala na so invité nga na oya nakorépondre yo. Mais nalingi nazala na politique boye, nalingi nazala boye. Comme lelo naza na idée nazala wana te, nalingi nazala chanteur ya U Arena, tika na nazala wana na U Arena. Bonjour wana okomona mpena na yo lelo tuna olingi ozala boye to boye, mbala moko mbala moko. Olobela mpe na politique nini moko? Tete mingi ozotuna nga wana ekomaki ngambo na lobuma ya politike. Yo ozotuna nga na batere politike. Parce que bato bamonaka ye ndenge olekanaka te. Kasi parce que bato yango oyo mpa nakendaka, nga nayaka en tant que chanteur, c'est-à-dire omoni sikoyo toali bana tobanda émission, totuna na makambo na nga, toza à l'aise et tout et tout, c'est bon. Mais ntango okende nange mpo okenda, nakoboya te, nakolanda yo kaka place oyo okenda. Donc ekozala bien ke oloba a bajournaliste botuna Koffi makambo ya politique. So otunaka makambo neti olamba, neti nakendaka na univers, basenga nalamba, soki kolamba te lobi nasalaka omelette na plateau. Mais so bato bakomi kotuna nga lamba malangwa, lamba, naomedebule, nalambi oyo akolia beli bimitali na obikaka. Parce que na sukasuka wana baactualité eza kobima so batuni politique. Dernièrement, on a parlé de ta fille Didi Stone, ndenge aza vraiment na ampleur makasi na baréseaux sociaux. Oyo otangi mbala moko nkombo ya politicien. Sikoyo omoni, tout à l'heure olobaki na ngai docteur aza musicien te, Didi mpe aza musicien te. Oyo naa na émission musique, donc otunga ngai tata na ye. Na par rapport ya intervention. Didi ayaka ndenge na docteur aye mpe musicien te. Oyo eza émission musique. Olingi nde question wana te. Nalobi nalingi nde te vie privée, vie privée wango te. Ah voilà, yo moko olobaki yango, voilà. Vie privée nkombo wana bato balanda ye na bango, loba ntango so bongo répondre. Question eza nini? Kasi po obangi na badidi, question mpena yo eza nini? Bon, nazo répéter lisusu. Didi Stone aza mwana na yo. Ozalaki na engulupa ya bajournaliste, batuni yo. Mwana na yo aza vraiment influenceur, au fait aza na influence makasi sur les réseaux sociaux, balandaka ye mingi, tout ça. Et puis bon, subitement Koffi... C'est ça question beto. Oui, naokenda. Répétez bango ndenge olobaki. Naokenda. Répétez bango. Azodembela na kombo na yo, ça veut dire mwana na yo azoprofite na kombo na yo. Subitement Koffi, tu réagis: ah, mais olingi adembela na kombo wana ya Kamerhe. Voilà. Et puis tout le monde s'est dit... Oyebi ke nazalaki na choix ata 44 yanga, naloba: ah, yo olingi adimba na nkombo ya Willy Michel to na nkombo ya Youssou Ndour, benga mosu nini, to Salif Keita. Kamerhe, master na nga, aza l'homme de l'année, actualité ya Congo eza ye, c'est mon ami. Alors je dis na TV yango, mutu na nga, master na nga, na palais tosolaka, ami na nga mpenza kwa. Donc nabimisi kombo na ye, j'ai pas le droit. C'est-à-dire moto akoloba su Kamerhe te, c'est quand même incroyable. Natanga ekoma moto so, c'est-à-dire tomata nanu, tomata nanu, tokita d'abord. Nazanga nga mo natanga akomaka, c'est-à-dire soki ebimi na monoko ya Koffi mo Kamerhe, elingi koloba nini? Bato mosusu, bato mosusu, bato mosusu bakoloba Kamerhe sauf Koffi. Esekeli mwana, c'est vrai. Mais sikoyo esekeli nanga, esekeli nanga, esekeli nanga, esekeli nanga ezalaka bongo. Na esekeli ya musicien obeta na U Arena, na esekeli ya Congolais oyo aliaka nini, na esekeli ya papa na Bibi, na esekeli ya motu oyo yo invité, esekeli nanga esali nini? Eza nini? Mpo nalobaki Kamerhe, bato mosusu bakoloba Kamerhe, mais ngai te. Mais ngai aza master na ngai, voilà, c'est tout. Soki ntango nalobi Kamerhe, nabakisaki nini? Non, plus sekiti. Après naseki, après koseka nabakisaki Sika wana ale baanalyse ebimi. Alors sikoyo papa, sikoyo papa, sikoyo papa, kofinga ngai ebandi lelo? Bomesano. Ese esalanga nini? Bien voiture ebi nabetango lelo, bapétition nabeta, bapo nabeta lelo? Non, omoni question oyo otunango bien te. Yango moni nazo répondre mpe boye. Mai nalobaka ke ekozala te lisumu ke moto olobake mwana nga aza na te, ekozala lisumu. C'est bato ba, on parle que de lui, le Kamerhe na libandeko nde na lutunu solo na biso jambala ya ndenge mabe ya bino sava. Napesa mbenda shuru mbote mpe azali donc bon petit na ngai quoi, donc tosolaka kitoko. Nake na contexte mosusu. Oui. Oyo ça veut dire la rue parle, les réseaux sociaux eza koloba le fait que osekaki, tu t'es moqué d'un du de, ya mwana ya artiste moko. Non, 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 non. S'il vous plaît, to respecte bana na biso, bana ya baartiste nyonso bali bana na ngai. Didi Stone mpe azali mwana ya baartiste nyonso. Didi Stone ali mwana ya Wera, ya Vie Bozi, ya bamiso toyebi, ali mpe mwana na bango. Ngai ali pari ya Exaucé, bana ya bamusicien tout en tant que corporation na biso ya musique, babana na biso. Nga nango jamais nakomiseka mwana na sens na bana mpe toyebi. Ezaka esprit mal tourné ya certain bake na likambo a tigre elongo. Siko mo Kamerhe moko nasekaki ntango nayebaki tuki tozo naseki, mais naka très souriant, naka très gentil, j'aime beaucoup rigoler, j'aime mongo. Donc bato fo bayeba, quand je parle, naza te na idée ya mabe, na calcule ata motu moko te. Mais eza quand même question moko nde baba en français biaisé, c'est-à-dire un peu, hein, alambiqué. Otuna papa ya mwana na ye, mwana no moko nini oyo liboso tobotaka na bosali komokisa ngai na mama Sara Iva. Siko batuna yo papa mwana na yo: ah, mwana no azorinye, me na grâce na mopepe na yo neti ozali yo star, bana na yo atomatie kiti na école, balobaka bana bawilika ye, baloba bana na Ya Willy Kai. Eh ben voilà, voilà. Donc problème eza te, bato batika ko Donc ezali moquerie te. Ata moke, ata moke te. Oyo na live, tak tak tak, c'est-à-dire tant. Ah papa, tala kote okomi kokenda vraiment. Eza déjà ndenge wana na baréseaux sociaux, hein. Bato kofika koloba yango oyo, c'est pas possible. Nayebi ke non, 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 ata baordinateur ebibimi esalaka na bavitesse oyo te, c'est pas possible. Otuna na obibi ye moko so azali epa nanga baye folo na Gesac, akufa te, azali, tosolaka mpe tout le temps. Oui, tosolaka tout le temps. Oui, tosolaka te na motif nini? Gesac ye alobi. Gesac alobi. Alobaki yo otinda ye na nko. Omoni sikoyo bato balomaka mandako na ngai. Ya vie privée na nga oyo nanu bakota epa na nga na bamonanga pembeni te. C'est ça le problème. C'est-à-dire bato baimaginaka vie ya Koffi, baimaginaka, bamonaka ke bino bango mpe bino mpe bamise non nasi natindana nafongola porte ya moto te. Boloba bino nde bokima bobalolobaloba te. Boloba ero nani nasi natinda efongola porte. Eza incroyable, makambo boye incroyable. C'est ça qu'après na ndenge na ye après yo batia motu kaka bakotindika efungola porte, afungoli. Oh, il faut pas imaginer ka bato kaka baimagine imagination kaka. Omoni, omoni eloko neti neti tokima bayuare na so baye bamemi badanseuse yanga na poto, nakopesa bango règlement oyina Si. Neti règlement nini? Bon, règlement orchestre no nayebi te. Mais siko neti règlement nini? Bon, mettons que yo Koffi oke na bango na yo arena na poto, règlement nini okopesa bango par exemple? Nasala musique te, apasi mpo napesa yo. Niveau bino bokimaka, babi yango lâcheté, c'est la lâcheté. Zwango ndenge ozwa na musicien te. Bref, omoni omoni neti lelo toali boye, bandeko badanseuse, bacamarade na bango par exemple, moko to abengisi moko, si jamais nga na memi bango, est ce que naza na droit nalobaki non, sala boye, vanda boye? Naza na droit, na droit te. Ekoma no azokangela bango, asalaka bango boye, obetela maboko na vérité nazoloba. Alors ere yango yango oyo, ere yango yango oyo, bandeko na bango, bato ya bien babenga bango, nga nakuta bango kuna, comme ça bakosala makambo oyo bandeko na bango balingi, non pas oyo ngai bakopesa na bato nanga mosala. Omona wapi compagnie na ye amemi bato naye na mosala kaka bongo? So kaka koso tokomi kaka kuna na ye no ekutukutu bandi bana bato ibona bandeko na bango babenga bango to nga nakuta bango kuna, c'est bien. Omba te omba nini? Koffi Olomide, la ya makambo ndenge tosololaka, soki tozosolola, bon, la plupart ya makambo ndenge elekanaka, soki batuni Koffi, ezalaka te, ezalaka bongo te. Du genre na baréseaux sociaux so ebimaki que il y a un de garçons qui se dit qu'il est ton fils. Koffi Olomide, Papa, bana nyonso tu ya mokili baza bana na ngai. Paparapa, bana tu baza bana na ngai. So ozaka na mwa zola boye, mais omba mpe mwana, tala zola omba mwana omba même oyo mosusu ozotengama yo mpe ta zola mwana ngai, nani aza mwana ngai ti a mwana ngai, ya pas de problème. Do aya na ye na mama na ye mpo nini aya na ye te? Aya na mon frère. Nali nanu mama na ye, mama moto ayaka na mwana epa papa te. Tout à l'heure tobeta lisolo ya Jessica. Jessica nabwaki yo, tobeta Jessica, Jessica lisolo na ye, mama na ye José. Omoni mama na ye asala abota ye na docteur moko boye biki. Sikoyo nde kuta ndeyaka te. Sikoyo lelo aye na mwana, akei. Lelo aye na mwana, akei. Jour moko aye na mwana, atiki mwana, akei. Ti lelo mwana bakomi na ba 20 so ba 20 quelque. Mama wana mpona yaya na mwana na te toujours moko, mais mwana mwana na nga, ok, ça va, mwana ngai, y a pas de problème, y a pas de problème. Ah, mwana ngai, problème te. Soki mwana ngo sikoyo kaka na baréseau, kaka bajournaliste nde basinteresaka na ye, kasi baya na olobi awa ngai mpe mama ne mpe awa ngai mpe awa. Bazobanga ata mosu okangisa bango. Awi, awi, babulolanga kaka. Nauti okangisa. Balobaki ke balobaki, nalobaki awa ke nabai kuna ke tika kobulaka tu okomi obiki boborwana. Voilà, donc sali nga kaka na motu moko boye, bandeko nanga bavanda kaka babule so babule oka babule yango nde réalité. C'est trop triste, c'est injuste, c'est injuste. Bazalaka na motu bongo te. C'est-à-dire ovandi kaka yo moko bule mingi, balongaka nanga ya mpango nanga ya ndako nanga, nano bakota ata liboso ya mpango te. Eza normal te quelque part. Donc voilà quoi. Mais Koffi Olomide, quand je parle beaucoup plus na mikolo na baémission mosusu nasalisali moi avant na mikolo ta koleka, on dit toujours que moto akosangisa bamusicien, kosala neti union moko boye ya moto azokonza asangisa bamusicien, eza Koffi Olomide. Aza mieux placé mpona eloko wana. Parce que naobi nakomi encore nabi awa tolingaka te vérité elobana. Mentalité eza na, par exemple, na clan Wenge, okoloba na moto ya Wenge yaka na 10 heures place boye kaka boye, surtout ngai Koffi. Ntango ozalaka parent. Natangeli yo exemple moko na ndenge mabe te, parce que les gens n'aiment pas la vérité. Est ce que bango mo bana Wenge d'abord bamikumisaka: biso to Wenge, baloba yango, biso esprit Wenge. Moi, je respecte. Nga mpe nayi fanatique ya Wenge, nayi mpena banzembo nakosepela nango. Donc nakenda na baconcert ya Wenge, nakenda, nayemba mpe et tout, mais mentalité na monté l'esprit na bango, est-ce que okanisi peut-être que so olobi na bango na 14 heures mercredi tokuta place que bana Wenge baoya? Leki toza réaliste, tozokisa la réalité. Soki lelo peut-être baévolue, bachange tout, mais Wera oya, Blaise Bula oya, mosola mpe ebele, Balin mpe la baza. Kasi yo olobi tosangana, soki osangana nini wana yaka te, eza kola tindako bakaro otie ekomi tia kuna, soki ezaka mabele. Par rapport ya baantécédent boyi nango na ya oya te. Mais sikoyo, si toute notre vie totambola kaka na baantécédent, esimbaka jamais. Donc ntina mo tolobaka na bakosalisa bato eza te, parce que na moment moko bato basalaka la paix de brave. Likambo oyo esilaka te na mokili, normalement ezalaka te, normalement ezala mpe likambo moko mpe kombo nango mpe eyebanaka te clairement boye, eyebanaka te. Kofi azaka motu moko kaka, il faut kaka ye azala diabolise, kaka eza kaka bongo, kaka kaka bosali. Ata nalobi mabe, mabe, ata nalobi mpe bien, mabe, naloba mabe, mabe, naloba bien, mabe. Voilà. Nga, moi, je veux dire, moi, je suis prêt à tout moment. Nasi naloba yango, nasi naloba yango. Ke mokonzi ya mboka alobi. Nakota na bacas personnel te. Nalobi, ngai nazali prêt à tout moment. Mais soki nalobi kaka boye, mona yalaka boye, après abulele bino ke boye, eza boye. Oui, parce que bamona mandefu, opportunité abenda ye, soki ngongo, soki asali. Abeli nini? Soki otinanga naseka boye, après koma osekaki boye. Franchement, nayebi te, nalingi baproblème te, papa. Nalingi na ngai baproblème te. Ngai nayaki awa mpo na yo Arena Afrique mobimba, to kutana kuna baleki wana ozoloba. Nga nakenda matete ya répétition te, nga nakenda. Oui, baseri. Nakenda, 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 mais na nzela bato epa na biso namona te wana. Wana problème ezalaki te. Bango nde banakayabu biso tu na maisha kuna, problème ezalaki te. Na badolfe. Ngai motu na force bato mosusu mpo baya wana, parce azoboya kuta na intel, na intel. Ngai moto afo nano investissa, c'est moi. Voilà, nazalaki mpe nakenda barépétition ya bato tu, toyemba banini, epa nanga moko te aya ti lelo. Mais le fautif, c'est toujours moi. Nakolonga ngai ndenge nakolonga ngai po biso olongi ngai. Kongo akeleli kango ebele na Afrique, akeleli ebele, nayebi te so balobi mabe. Alors voilà, voilà, c'est ça. Merci beaucoup, Koffi Olomide. Tala ba, tala ba, bamosusu bamekaki, bameka, me bacomprena bango, basoi-disant bafrère oyo babetaka baguitare, bayembana na micro na biso. Oyo azwi chanteuse na biso ake boye. Ah, chanteuse na bino, bino mosala motu. Heureusement, Nzambe aye alobelanga mpe na butu, kotika te, sala devoir na yo. Yango bato bamonaka résultat. Sikoyo bamastre ya chanteuse wana batikala kuna, ozo bango tute barebele, barebele no oyebi koma te nani. Sikoyo chanteuse oyo wana ye balingi azala ti lelo kaka bongo. Tokunoseka te biso nasali mpe boye, en tout cas maboko osala bien. Nalobi, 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 ebimaka mpe ebandaka mpe yo kotunanga mpe kaka ozwi chanteuse ya bato, ke chanteuse ya bato basala motu bango na fabrika ye. Sikoyo baoyo baza wana ti lelo bazalaka na chanteuse wana oyo akomi na 5 millions de vues kaka mpona kobandela nzemba motu, kobandela ya pamba, bali yango cover Égérie, 5 millions de vues na 4 mois et demi. Sikoyo bachanteuse oyo atika wana bazala na bango, baleki nga na musique, baza wana, bazaka lokola bachanteur nango oyo bakombo ebana te, bakoyo bayebango te. Quel est le chanteur chrétien que tu préfères écouter? Ah, nga nayokaka chanteur chrétien te, nayokaka musique oyo ya bien. C'est-à-dire soki ezali bien, ezali bien. Eza teke mpona soi déjà chrétien po yo nanga mpe to bachrétien, mais totambola nango te. Na ngai ya de chrétien ke journaliste chrétien, caméraman chrétien, oyo arusi wana, réalisateur wene Domingo. Mutu kaka, mutu kaka chrétien. C'est-à-dire bato tu awa ba bachrétien okoma te ndenge wana. Nzembo wana masumu te, ndenge nini? Nkombo ya Nzambe ekoki okoma de commerce. Eza normal te, mutu nyonso tu batambola na nsima créateur na ye kaka moko, na yo na nga na biso tuwa kaka Dieu ye moko kaka. Mais eza normal te, bato mosusu bakoma biso basaleli ya Nzambe. Bo mosusu bino basaleli, biso bana na ye. Sikoyo yaloka papa na nga aza na batravailleur na ye, bachauffeur bandi, biso sikoyo bana na ye, biso bato ya bana na pale. Biso bango basaleli bayaka bango, en fait baya mpo bazwaka salaire. Basaleli te, bayaka mpo bazwaka salaire. Biso no bénévolat kaka bongo, amour ya papa. Biso siko bana na ye wana nde tokokana, parce que eza normal quand même te oyaki o soki petit bango tu bayemba bien. Petit na ngai Mike kala ngai suka. Comment, pasteur? Nga mpo na ngai aza petit na ngai. Ntango tosolaka, tosola te, pasteur momi ala mai mingi pasteur kaka to Mike Kofi. Tosola masolo tu, tosolaka makambo tu, aza motu kaka ba Thomas Lokofi. D'abord abimisa Quartier Latin, moto ayemba na micro ma avant oyeba aseka nani mpona ninga trop nani Louise suka na chanteur die mwa mariage asala boye ye. Comment nakoboya nzembo boye? Nga sikoyo eza teke mpo soit disant chrétien, ezaki nzembo ya bien, artiste ayembi bien, arrangement to nakota na bavoiture ya bato mosusu oyo pile mpona zala wana simoke eloko suka. Sikoyo nakota na voiture ya bato wana tu, oyo nazoyemba boye eza mosusu oyekatani nga na butu na tribunal décoder esilaki famille ezela siko ntongo mpona na renouveler otika ndenge na vie ata ya bete esilaka fafutaka parce que nga natombe na bachaîne oyo biso ya mboka. Bona moni motu moko azoyemba na mwasi moko boye, non, na batexte na baarrangement live, non, na vraiment nayoka bongo rare. Na me renseigné, bayebisingaki koma motu wana Atoms ti lelo aza musicien congolais nga nalukaka namona boye. Soki nasute bato lokola Selongo Ombengolo.